Yo, o omoniteeiosaaei yamokili esalematibamisicie na biso yonso aoobaaser na ye oyo aanga obabie prvesaabanobonosileloe ya bozambeeaaempenza te ialsali sa, makasi ya kogae bapaster na nzera yakogae bapaster agae lisusu bame yonso wana baomi ko, komipesa csde ya nzambebay eza te mpo kuna force moko ezobenda bango bapapa na bango baza deja wana bana bakolanda kakatiyango w ba misicien na biso lelo paster nini ya munene na mbongooealobaloai aza te nazobenga yango soni na évangil wi nazobenga yango lokoso ya mbongo pace abaua bino bambua

ye papa ngalasi wana olia sambele ya nzambe asunga mokonzi ya mboka faci aleka na 2m manda mpo abongisa mboka ye azokende kosala na ye concurrence azokende kobundisa ye papa nzambe atindaka jamais mosala ya nzambe na politikue nzambe atindaka jamais pasteur na politique parceque politique eza masonge na hypocrisie massonge eza masumu hypocrisie eza masumus tokopere nga nayo tokopere ninioza na ayaobonolao aza eloko te yesu aza na kati na nga eza likolaifewi bible elobi y aza na kati na nga munene koleka aza mokilipo namonatina baibabaya oh yango tozoloba bango tu wana nyonso babeba eseke maamboamoise mbi eza kolobela bango babebatibuye kutu nde matre na bango ye kutu metre na bango ye mu saaamakiona delivraka motu nyonso oy aza posede na diable mpe motu nyonso y aza ya kokangama na monde ya tenebre sekisoki eza na makambo moko ezo marche te na vie na yo ozomona malamu te balien ba familiar condanation ya libota balien ba satanique biloko nyonso wana e oyo ezotala monde ya molili oyo ouais, esalaki vi ya motu ye esevole te nzambe atia graci wana ya kolongola biloko wana na vi ya bato bato oy baobota te par exemple wi oui, soki eza moto mosusu azobota te mpo libota ekanga mabota na ye mm. alor soki aseretruve awa na alliansi ya mosinai yebaki nzambe aopi ai si, mwanalukua kisikisi kisi yakosakana ki, si, te mm. soki bapaserakongo baza ya kobeba lokoso ya mbongo soki mye eza te eza yakoinda mpenza ambutelage bacree yango bachantre bakomi bayembi bakomi kokamba babahantre oyo bayembaka bahnte chrétie bakoma bapaster bazokamba baeglise sikoy tozoyeba te soki évangeyango ekomi potopoto so ekomi nini tozocomprendre teaekindoki ezaa pouvoir kindoki amarshaoana baproblème msusu t Mm. kindoki azalaka eloko moko scial special parceque eza pouvoir nde tomona lilo muto aza pouvoi, pou na pouvoir mpo atika yango ezalaka na maloba te obi uh... otindika e no fe ye moko andima ke entoukas -an namoni fena depose pouvoir oyo mpo namoni naokoka yango lisusu te ubi ezaluki yago ba problème nde mei na nzela ya lisolo na nzela ya kir dane na nzela ya priere Oh, donc, ils un dossier à part. Hein? Ils ont un dossier à part. Ils ont ils ont un qui un mmh. hein. Voilà, grand merci à tous et à toutes, euh, chers amis, téléspectateurs. Vous nous regardez de partout à travers le monde sur équilibre télévision. Jérémy Louemba, les renards du désert est devant vous en tout cas. J'espère que vous allez bien. Merveille à tous et à toutes. Heureux mois de décembre. Je suis avec une dame que vous allez redécouvrir encore une fois chez nous. Donc, elle est prophétesse, elle est servante de Dieu. Je crois que tout le monde peut développer sur la spiritualité, mais aussi sur ce qui se passe autour de nous durant ces fins d'année. Alors, Maman Pasteur, bonjour. Bonjour, Papa Honorable, Jérémy Lemba, ça ans. Monga foula, Ça, c'est très bien. Bonne santé, bonne morale, les Santé, ça bien, morale, ça bien. Alors, chrétien, chrétienne, bon, tout, il y a aussi identifiée d'abord. Combonani, à tous les églises, est-ce que vous allez au combat Il et puis il tout progresser. Combo nzali pasteur Deborah Moulassi, si pasteur wa église montagne du Sinaï Namonga fula karaté chikapa c'est ça. Alors pasteur Deborah merci beaucoup n'ake un bibi so tout mon église de moni quand même aux un adresse parce que ming ba rappel la TV sans adresse il faut qu'on se le dise alors boni quand même évolution au salon

lor yozaemnistère ya bafemme mingi balinga yango te moto mosusu koprier paya mwasi ezaoesloko te bo eza ignorance eza mm. ignorance koponake mwasi bie mobali eza kozanga koyeba nde bible elobi libota nango ezobunga po eza na kati ya kozanga koyeba nzambe aza mpona sexe te nzambe aza esprit akitisaki molimo yo na pentecote likolo ya mwasi mpe likolo ya mobali en tout cas ceux qui osent croire dans le ministère à moi c'était n'ayez confiance que l'ongole ignorance swana zambie a z'esprit a zon mon avis soyez sommili mokaka mais est-ce que le temps que les femmes ont reçu une révélation oui nazoaka nazoaka parce que zambie ceux qui appellent c'est vision, appellent ça qu'est-ce que la provision bah tu m'as dit bah mon l'église nous a bah monaka dieu m'a dit bah révélation bah prophétie pour mi balimingi bah gagner terrain pour notre prophétie et aujourd'hui il y a beaucoup de prophètes à monaka à Bikissa, à Kangola, à Delivra, à... Alors, il y a des pour la délivrance. Hein? Bon, ka... il y hein. na a des prophéties. Il y la prophétie. Mais il y a des ministère la délivrance. oui. Pour le ministère de la délivrance, il y a des Pour la prophétie, il y a la C'est ça. la délivrance. bandoki odelivreka bango bandumba bato akisi bakamwa ebele jocroi todelivraka moto nyonso y aza posede na diable mpe moto nyonso aza ya kokangama na monde ya tenebre seki soki eza na makambo moko ezo marche te na vie na yo ozomona malamu te balien ba familiare condanation ya libota balien ba satanique biloko nyonso wana e oyo ezotala monde ya molili

bajus obien osala yango no. na formule no nautilizaka mai te mm. nautilizaka mungwa te nautilizaka will te nautilizaka maboko na nga oyo oh. aka maboko na nga maboo nayo kaka maboko na nga soki naciango likoló na yo nautilizaka maboko nanga, mm. so, ki, na nga ata oza wapi soki nasemboli lobɔko na ngaka rese ozali yebake nzambe aza na quelque chose ya kosala likoló na yo imposition de mai bato mosus babanga yango otikela moto bamilim mabe banini baka kam ebele yo sala yango nandengabieno no na mkanda ya mars alobikiii le iae oyo ekoakompagne bato oy bazondimela ye bakotia maboko ekoa babeli pe babeli baobika nautilisaka cai na lobɔko kaka odeklare moto abikitooyo aza na sida odlae abiki kindoki kanga mwana bokindoki eza utakindoki eza pouvo Oh. kindoki a marsha kokoa na baprobleme msusu te mm. kindoki azalaka elogo moko i special parceke eza pouvoir nde tomona lilo moto aza na pouvoir mpo atika yango ezalaka na maloba no, te ubi otindikae no fe ye moko andima ke entokas namonifenadepose pouvir oyo mpo namoni naokoka ango lsusu te ubi zoluki yango baprobleme nde me na nzela ya lisolo na nzela ya kirdame na nzela ya priere

o eza eleve likoloe parseke bana kindoki m aza kindoki soki bosolola naye azalaka ye moko te batu na bango deja tou nyonso wana bazingaka ye oeiaebazala ba ko azalaka na baorce ebele oyoompaa ba oui. mm. ba ba bang aaango ba o e yango esengaka vrim kosolola kotalisa motu konegosie na ye mm. Pour anti-macotique à pouvoir. Ça, c'est très bien. Alors, maladie, bah, complications, peut-être eh, esprit de mort, et on va regarder la prière. Oui, esprit de mort, Bible est le biais de la vie. On va faire un qui est chassé, et qui est qui sont il y a qui Très eh. bien. Alors, bonsoir, euh, Embouteillage Femme d'embouteillage. Femme d'embouteillage, expliquez-moi ce concept. Oui, femme d'embouteillage. Nazoaki, hmm. message, oyo bien vision, oyo. akotala bacomporemeoyo eza na kati ya bapaser na biso ya kongo mm. bapaster na biso ya kishasa baboma évanil baoge mm, komporte... na nga a baancie na nga baraonaangoongobaapa ete ba aooona ba mm. eh, ba bango aaiaoaoyaongo eoesa évni soni nde ngai na, na, mo mo na yeemmbuage nayebisa bango balongola ambuteillage oyo bamema na kati ya évangile kuta ektilkuta kisikisi kisi yakosakana kisi, kisi te mm. soki bapaster yakongo baza ya kobeba lokoso ya mbongo seki moye eza te eza ya koyinda mpenza ambuteage bakree yango bashantre bakomi bayembi bakomi kokamba baeglieskibachantre oyo bayembaka bachantre chrétien bakoma bapaster bazokamba ba eglise eh? Si tu es baptisé par l'Évangile, tu ne comprendras pas ce qu'il y a, a immunité, à l'intérieur de message qui est très important pour que tu puisses vivre avec Dieu, c'est ça. Alors, tu sais, en temps de temps, il y a décembre, tu vois, c'est fin de l'année. C'est une période très cruciale, très compliquée, très difficile. Mmh. Déjà, en bah, décembre, il y a beaucoup de cas de décès. Tu vois, il y a beaucoup de troubles, des morts-cibites, des accidents, des bah, problèmes. Donc, ce que se passe en tant que femme, servante de Dieu. oko pesa bato lnde conduit nini bachrétien basecomporte lolenge nini mpona baseshappe na baliwa baproblème belbleam nazoloba yango bien meme na église awa nazoloba yango bien fe ane oyo eza fe moko ya dificile ya kosakana te mpo na nini toza na ba élection yebake ba elektion oyo na ezosenga basakrifice eza na badeputé belo mpe basimbi bakisi ka mpo bavote bango baleka oo makambo akoleka na parlema eza mkambo akisi te makambo ya nzambe bandoki ya bakartier batelemi bato ya siansi batelemi ya mabota batelemi entoucas décembre oyo nazosenga na bachrétien basekocentre na nzambe tolongwa na distractio meme mopepe oyo ya baelectio luka otika na deputé moko aza etire oyo okomema ye na parlema po lobe abongisa mboka na biso ke osambrie po ntango ozokekosambrier ebake basacrifici ezotelema

laanda nzela ya nzambe mpo ebatela yo mpo suka oyo eza mabe makasi koleka bana nde mosusu tolekisi na nsima alors eceqe ozomona kongo eza na espoire yakobonga kima ezali espoire yakobonga ezali mpo eza mboka nzambe mpona kongo eza mboka ya nzambe mpona espoire ya kobonga ezali kma ekokot atango omoni bapaster ebele bapostule na députation na présidence toza na papa ngalasi na présidence na deputation toza na badenilesi toza na bakizami na kibila baamose mbayo avudire qelque chose etamosaanzambe vrimen onorable nanga mnicipal na sepeli mm. 24 vimn osimbi poin moko vmeeztungisa mtema nanga makasi nazobenga ngo nsoni na évangi wi nazobenga yngo lokoso ya mbongo parcqebaotia bino bambuteage i bango bapaserntaobaosr batianeti ba bino boye aoao nambutaage saki azwa kokase kobongana yo Iye, ifa, tika, mbape, ye efenatika ah, okay. eh, na musali oy nzamba pesae ndenge ngaaa poliie eza luta nganabenga yango masongehyocrisiolieezaakamonde ya masonge nahyocrisi ngaae naisiyono aapa ngalasi wana olia sambela ya nzambe asunga mokonzi ya mboka faci

mpe eza na vi na ye te oui. aza kosetourmante kokanisa ebele bastresse ebele vi ya bana vi ya bakoko vi na ye moko liboto eza divise bato oy abongo kopesa bango message des sport nini wi oui. naye kopesa message na bandeko oyo baza na baproblème spirituel vraimen kokangama ekota ozamaa makambo ye marche te meme oza na mokili so, okay, yes, yes, so, ya libanda okanisake ndenge nakei na kosevole paapor a pense na yo meokuta makambo ezobalukabaluka nazoyebioke yesu oyo abenganga yesu oy nga nasalelaka nabengaka e nzambe ya solo nabengaka e nzambe ya malonga mpe nabengaka e nzambe akoluka seke sok oluki akokoma ya solo mpo na yo kobanga te nayebi kebokocontecte ngai tokosolola par raport ya oyo etungisaka yo nzambe apesanga makasi ya kolobela basekret ya bafemme e marie de nuit so ozalna biloko aa etungisaka yo makasi aoizana so, biloko ya fami oyo tobengaka balian fami bacondanatio baalliance ya fami vrime nzambe acia eloko na kati na nga kobungisa espoir te yebake nzambe atindi nga liboso na yo mponaya tosolola po okoka kozwa solutio ya baproblème ezo otungisa yol wi mari e femme de nuit ebongana liboso batalisa yo bilembo na yango ah, okay. na kati ya motu soki batalisi yo bilembo po eza bato mosusu

bango mpe bamemaka bacomportement mosusu omonanaa bacouple bajalousie moko deborde mwasi aza jalusi makasi na mobali na ye mobali aza jalusi makasi na mwasi na ye nyonso ani ezala ka ya bilembo ya bamarie e femme deniswi sa le savoir mosu bameshansité ozala bakandakande leka nyonso ani ezaa ba misala bamaridoza deya posede na ye alingi ozala kaka ya ye ozala na bato mosusu te

teya baseya bafrui sa hydroqinon ya lelo ya sika eye mafuta ya bana leide bote mika bebe en toucas ezali de 0 12 es as esala bana na bino kitoko makasi je vous assure bosepela bo na ngo ezobongisa po ya bana ezorenda ango lis propre trs agréable ezala bana mwanabimaa bambuma na nzoto mapalata bamakodia banini ntouka ezoswanye mpo ya bana kitoko makasi mama mikamemeli bino lsusu bandeko pomade po oh po po na biso vimbovi pomade oyo ezali pomade rafermiscante mpo na mabele basen epuis base na bamole ntouka ezovimbisa makasi bandeko

wile oyo ezosunga batooyo bazala ba na basali te na baquir chevelire na bango bapoussière baloto oyokaa mpusayoso bayokango suki okoma amalaleise solution yango eye uile na biso uile chev mika ekosunga biso makasi toza na pomade oyo ezovimbisa suki suki ekoma noir ekoma kitoko bandeko boya ebele tozali na crème na biso te metisi mpona basi ya pembe mibala pembe bandeko na nga ekosala yo bien no e gata, no e yo mutu pembe na yo egata yaka mbangu passe comande na yo ekokomela yo tobosani te basa mwindu basa shokola mibala ya mwindu ya shokola crainte debote mika yangoyo ezali mpo na bino mpo pase bacomande esala bino bien makasi toza na bere de carité na biso pure bio yango eye bandeko esilaki bopasse bacommande eye toza na crème réparatrice mika mpo na bato a problème y tempon cancert de po barougeâtre banoire nduta solution yango eye Boya et belé. Tozana a pomme d'anti deux jours à pamba sola si Boya et belé. Tozana gommage café. pour que gommé longi. Oza a bouton, graisse. Boki malombango. Gommage angoué. tozana savon noir fait à base à café. O kozala très à l'aise na douche na yo. Boya et belé. Oui d'anana. Oui d'anana yango naturel. En tout cas, Boki m'ambango. totika kotya cioko totika kotya tioko bamama bapapa naloba yango r nyonso to toya na biso na posibilite nyonso ya koretrouve tena biso normal ezala ebebaki ekomaki ndenge nini ayepisaka bino solutio yangoyo solutio yangoyo totika kotya katioko bamafuti ezobebisa bato totika hydrokinonen4398

baeglise bakomi seche bato moke mai na baconcer bato plein bamisicien bazosala ba ba concurrence ya baplein nga asalaki plein koleka yo so baam so na bino so wana bakomi disperse bongo eza nini boreponse nango vraimant ezali makasi na mbutaage oza e, e, na kati ya bapasterba soki lelo monde oubien soki tolobeli ata kongo na biso tolobeli mpo na bafidèle baplein oyo baosala na bamisicien chrétien na bamisicien mokili

bamisicien na biso lelo paster nini ya munene na mbokootelmalobalibosamicie aza te aza te bawalesatou bayamba bamisicien na baeglise na bango ozamo po ngai netiamadeora mpo ikendekoonfese masumunampobongola mtema yyamba yesu lokola mokonzi pe mobikisi tokopere nga nayo toopere niniaza eloko te yesu aza na kati na nga eza liolai biblie elobi wazal na kati na nga munene koleka aza mokili mpo namona tina ba cité betele bamissien baya oh yango tozoloba bango tu wana nyonso babeba eseke maamamoize mbi eza kolobelas bango tu babebati namonampe bamsie mpeour mosupa oel fanci baktakau ye kutu nde matre na bango ye kutu matre na bango ye musaabamakiona baéglise yango tokoloba on basie

k ayelia biso bambongo te totindika mwana oyo ya biso yamongofula po awana yokaki terme moko eza ya kishasa mm. vote mwana ya komun na yo mm. vote mwana ya place na yo oyo aza mwaana biso amongofula ezosengaa bo bato yamongfula ondaoooo nzambe aza na elongo aleka sok aleki maamoebele kochange na kati yamongofula o akoli na kati ya omn ayebi mpasiyaom très bien voil noublie pa bana mongofula donc numero 124 mm. jérémi lwemba 124 na a conseiller municipal on a un karaté, on a un un donc au vote président au vote député national député provincial au vote conseiller municipal Nayo, 124 Jérémy Lomba pour que eloko oyo ngai nasepeli makasi mm. e mm. na ndenge papa jéremi yapostile eza mpo aza journaliste ye nde azo permetre biso toya kobimisaka basekele oyo ezoleka na kati ya mboka seke lokoa azo permetre biso tolekaka na émissio kobimisa basekret yebake meme ake kuna eloko oya kobomba kunaekozala te oyo nyons okozala kobombamaya mabe abana koanonse yango nde avantage yango ana ebongi tovoteye alors très bien merci ya mimi ndume depuis moshinglaba mimiya bandume na moshinglaba na kati ya allemagne napesiyomerci nsema mayasi femme légitime agenci mayasi forca italia le celèbre dienzundu na washington le viex gérard sadam na manchester bambote na yo le conseiller papa philippe eifeu na sterland et pourqui pas amaître sisa sukamapisance le président pedro moutoulider à geunesse association mai dà la main depuis la ville fontaine mais également partout na france pedro moutoulider à geuness toza de cœur na bino tale biso na espagne na italie na suisse na doubaï chine japon corée australie même bandeko a grèce turquie toza na bino de cœur soutenez nous appuyez nous ça nous fera du bien pour plus de contact numéro ya pasteur debora

Na pamboli le bota ya Mwabe, zamba pamboli Afrique Sunda numéro nanga ya WhatsApp Ezali plus 243 89 44 00 166 na bandeli susu plus 243 89 44 00 166 c'est si so, au na WhatsApp et heureusement vraiment très bien voilà, ça n'est fini. On est ensemble pour de vrai. On a quand même essayé de parler sur l'actualité. Qui Zambi, bah pasteur, l'Église, la culture, la musique, tout mélangé, maman Boka. Que Dieu bénisse les Congo. Tous ensemble pour de vrai. Alors on va se revoir encore une fois de plus avec la pasteur Deboa au prochain numéro, hein? Oui. Tous ensemble. Oui. Voilà. Bye. Merci, et au bye. prochain numéro.